topesi bino mbote na kombo na Yesu bisika bo kolanda biso ozana Afrique na Amerika na Oceanie partout bisika nyonso kolanda live oyo topesi bino mbote na kombo na Yesu bo senga na biso ezaya ke après avoir kotala biso landa musala oyo lisusu pomo nango lisusu balasima s'abonner na chaîne na biso Jérémy Tchani officiel Jérémy Tchani officiel chaîne na biso YouTube na bondele yo bisiko zali okozala beni na ba live aboye okozala beni na loboko ya Nzambe que Dieu vous bénisse abondamment. Alléluia Jésus. Oh alléluia tana koseng ozala katina bi tana koseng ozala katina biso tana koseng katina biso. Alléluia.
Do
Yes.
Wafaku, wafaku, laisse-moi un peu.